Alors, repos. Bon, bandeko na biso ba Congolais. Biso ba résistant, ba combattant. Na kati ya UK. Toye pour kopesa bino message o tozana ngo. Message ya biso tout d'abord ezali tout d'abord ya kopesa bino. Oyo toyebi ke tokanga yango biso surtout ba résistant ba combattant nyoso. Message ya biso ezali boy. Na moye lopela butero ndenge to telemi aho. Toza kopesa bino lolaka ya couvre-feu. Couvre-feu ezali partout na kati ya diaspora. Banana Brazzaville, surtout awa na kati ya UK, surtout na kati ya Europe. Toza na couvre-feu. Couvre-feu na biso ezo banda le 21. Ya sanza oyo tozali na yango. Couvre-feu na biso ni koloba ke. Moto nyoso. Oyo atangami ozo ko encourager gouvernement ba génocidaire. Ba continuer comme mon peuple congolais. Torobi le banda le 21 couvre-feu. Couvre-feu tori comme on mutu na libanda te. Seulement les résistants et les combattants. Pe des ko ba combattant oyo solo. Pe ba résistant ya solo. Oyo solo baza ko ba ke message oyo ezali pour ba combattant ba résistant bino tout photo bima. To bengi bana baboya tongo etana kitona partout dans le monde. Les combattants biso tout libanda couvre-feu bandi. Banda le 6 li politique ngambe atie makolo na France mokolo wana lilieki ye likoki. Na yebi ke bozo sala kokule lombe. O bozo ko sakara biso ba combattants ba résistants. Mais biso tozali ko sala couvre-feu. Na kati ya couvre-feu, on a que bibi na kati ya Grande-Bretagne. Oyo to konso na kati ya couvre-feu. Azali na mama na lumbe lumbe. Mbama na mwete mwete. Na kati ya couvre-feu, tozotambola na nyoso. Nyoso o mobala tabola nango. Toko tabola nango nyoso. Banda lelo. Oyo bozo message oyo. Tolobi puku. Soso. Libata. Ngungi. Tolingi komona ya lisusu libanda te. Pe tolobi yango bien te répéter. Banda le 21. Na sanza oyo. Toko kena bilo boye ti jusqu'au bout. Parce que ma c'est quel qui. Toloba ki yango clair. Toli komona politicien te. Ni pasteur. Ni musicien. Ba politicien chanda na di komona bango te. Mais oyo toko yoka na couvre-feu. Boyebi. Ba pesa bilo ba message. Oyo ezali message euti na kati ya Grande-Bretagne. Il y a tous les résistants. Tous les combattants oyo solo. Ba bito pesa bilo message oyo. Peut toza ko senga na ba combattants ba résistants tout ya monde. Oyo ezali Grande-Bretagne. Et si ka ba solo yango ebandaki. Tabe bandaki na minute zori ko ba siko na butu. Déjà équipe ba na butu ko etana. Toza de bazali ja nzela. Baza na 4 mois bien 6 mois. Baza ko na Belgique na France. Boyo ka ba solo à Londres. Ndenge pesa ka ba solo. Boko yokango. Peuple na kasi bino moko boyebi Angleterre. Peto yoki bino lisusu. Bono sala mo ba tour mike mike. Mo ba duso mike mike moko ta kati ya Grande-Bretagne. Boyebi oyo tokozwa. Azana mama na lumbe lube. Mwete mwete. Oya tour ezali blague te. Ezali blague te ya mukete. To senga ba combattant, ba résistant. Tout le monde. To mettre la cabine bravo. To ça qu'on est le grand coordinateur de Makasi Mario. Jusqu'à présent, la en prison. À ça qu'on bouge pour le Congo. Bande de Wazali Kufa pour le Congo. Le roi petit bande de Goming Masasi. Na kacha ba Gombe. Na kacha ba Kingasani. Ils allaient passer pour la mission Congolais. Congolais Makasi Nanchana Ndombolo. Tolingi les sous Makamba Bandombolo. Tiens. Tolingi Congo il faut se libérer. Congo se libérer. Peuple congolais faut sentir dans la mbokalaye. Tolingi no ko tzo besoin. Ba guerre no kuta tolingi yango te. Botaka na biso combien de morts ba kufila kata guerre wana. Boko saka na peuple congolais tina niveau wana te. Peuple congolais surtout à la diaspora. Azali éveillé koleka kutu à la kata capitale GC. Na kata Congo, il y a des combattants les résistants. Maintenant ba bibita ko mona bango. To saka na ba combattants. To saka na ba résistants. Couvre-feu biso nyoso tout. L'équipe tout oyo ba boya to wetana.
bato balinga misala biso tu photo bima mokili bayoka Angleterre bayoka Paris nalobaka yango mpe tozokontinue koloba yango. Paris ne tombera jamais. Paris ne tombera jamais. Parce que bana boya tokotana bazali ba vrai combattant, ba vrai résistant bazali na kati ya Paris. Bokomona musala ngo reka équipe ezokata tozala 14 vannes. Ouais, c'est quand ici déjà, ça bien boyeba. Mais tout ça là-bas, couvre-feu partout en Europe, surtout en France. Tu dis qu'on a les 6 politiques qui ont colonialité. Tu vois les Mousselou, les grands combattants, tu as besoin toujours d'informations. Mais il faut dire ça, la mission tout ça là. Mais quand il y a combat, tous les restés, tous les combattants. Babeti, leki na biso, na Panama, wana ko soutenir haïtien wana producteur ya mwana wana yango to tila message boye équipe à Londres zoya be sportif ni ya kazate mais ba combattre siko ba résistant ba ko fini ba mettre na ba yakos na ba pomba wana to ko fini bango donc bino beaucoup ko supporter biso so to suite décision couvre-feu mususu ezali ke ba Congolais nyonso baza na kati ya mboka, les politiciens, ba militaires, bo fongola miso, ba nyao ba kotele mbino, ba kotaki liboso, Joseph na bandeko na ye ba Rwandais na ba Ugandais, bazo sala ba kanambe na bino wana président na bino so bobenga kai rais, bazo sala toujours complot ke ba nyao wana bandeko na ye ba Rwandais wana ba kota lisusu très bien, ba ko éliminer bino. So ki bo fongoli misu te, boko kufa bino ba politiciens avec Joseph Kanambe. Merci. Ingeta.